naza mama na yo. Naza mama na yo. Lelo papa na yo balaki ngai eki ça va permettre te to vanda biso nyonso ensemble. Papa ekotika biso. Papa azongisi moni pa nzambe. Eza mabongisa nzambe parce que nde tobota makamutu na mutu azana jour na kufaka o nzamba atia. Moko ekoma kitana nzambe yemoka pesa ki biso yemoka zwi. Totika lelo biso mibale mama na mwa. Liboso na kosenga kome kolimbisanga na makambo nyonso se passa na kati ya ndako. Tant sous mo ba compréhension ba dispute ezaki na kati ya ndako soki bandeko ute pa na nga te pa na yo en tout cas na sengi bolimbisi oza mwana nga nazaka mama na yo. Minutes tozatala biso mibale nde totikali na ndako basi toki kozona tozala te o azelongi boye fu tozala bon moko biso mibale oza mwana nga oza kaka lokola mwana nga na boti Myriam nga nazala na problème na ote naza mama na yo tovanda na yo oyebinga bien malgré moi ba compréhension miki ndi nazaka na sambela nzambe nazala tamso na bimia na lakio ke na bimina mana kende pati na kenda ka église nazote ba genou na nga na siler nyonso nazolele pa nzambe sunga mwano nzambe monisa mwano ya amona papa na yaza lisusu te mono amona miso emona na sambelaka nazoke koluka même ba pasteur minene pona yo Myriam nyuso na pona ni pona bolingo mwana nanga mobali nanga tikelinga ye lelo biloko mobali atiki mwana lokwa batika ki na disposition mwana tant mususu mwana lokwa miso zo mwana te moi gérer biloko wana bien ezate nga malgré na za mama na yepe na ko gérer nanga mais il faut ka mwana ye moko mais nzambe na sali biso ngolu te pour que miso na yo emona. Mais Myriam nga za mama lokola na minute oyo zo mona te okoki koke même na entreprise à papa na yo te pour kende ko surveiller ba makambo eza kuna okoki ko zota bikite po koma boye po okomona te mama nga za mama na yo ngam nazo sala nyonso po na yo lelo mama za la secret na mwana na ye ya mwasi Myriam tuza mwana nga mwasi foso likambo eza oyo baka mama etala boye nga peso na likazalika Myriam mwana nga ya mwasi etala boye uzomona bato batambola ka bongo likambo na lingaki na lobanati likambo ya biloko ya papa na yo biloko papa tiki ba bien papa tiki ba entreprise ba hôpital ba nini nyoso wana papa tika ki mona kombo na yo mais na minute yo uzomona te nana kosala makambo na so mama na yo ti esa mama na yo ukola nga mama na yo na confie ngai yibisanga mo ba biloko mike ndere ezalaka ki mama tala boye o papa tika ki eza boye zwa o eza pona boye pona entreprise ngande na koma siko ko sala pour que biso maito za bien na landelo kutu na lobaki so nzamba sungi mo prochain to kindata end na futa billet to kindi kuna pona makamno ya misu basala opération mona na end ba des affaires na end ba bi kutu deux fois te kaka mbala moko bomona na moni uzomona na ndimi na baby sambongo na ngai ata 10 000 na tango anje pona yo Myriam uzokanga donc est-ce que you kana silisa mama ou mama na yo kana silisa na kende ko luka maître na solo na maître lobi en tout cas ngana za na problème mon côté baka munyoso eza na maboko ya Myriam na nga bien problème te Myriam za mwana na nga to sola ka bien to yoka na ka bien pona ekutu problème ezate lo ko bibo na zonge pa Myriam yango moninga na yake pa na auto solo la opesa mama na yo makambo nyoso na maboko pour que ngande na chérie biloko wana nyoso mais yo za mwana na nga nje taniza na kio na cheki ngweza wana nde maître tinjo pananga maître mtanzi na yepana est-ce que iba ki place nous à la carte na ndako na tuni yonde est-ce que iba ki za dans droit à terre nous tout na ndako même fourchette mna za mama na yo na yebisaki za mama na ndo makambo nyonso na lobi ata moko esali yo eloko ezaki anazolongisa tokende ento baki esali opération ya miso ebumela mbongo nani kaka na mbongo na ngai yokanisi na mbongo nani akobimisa mbongo mama na okutu asundola kenda na ye ayebi ke mwana bela me akipaka te bato bazomona ye azosala bavi na ye baambiance na ye ngai nalala mama azongisa na motema nsima oui mais compréhension nyonso bande koyela biso ezaki confirme tabanda otia biso na makambo na potopoto yo azoloba na ngai
Miriam aza mwana mabe lelo nga so na kufi akozwe lokote akobeneficia te na lutu te tala nde abande kokosa ngai nga sikoyo nazomona boye nazosala baekomprase pa mwana na ngai nazoyeba te mwana mwasi azaka lokola mwana na ngai naboti na maki Miriam nzete na yo eza awa natiaki yango awa Miriam nga eza mama na yo mama mwana mwasi azala complicité na mama na ye ozoyoka makambo nazoloba te Miriam mwasi aza motema makasi boye te mama siko na bafaso oyo ozali na eta na oyo okomi nango oyo okogere biloko ya papa nango ndenge nini eyaya loba na ngai biloko makambo ndenge ezali tosolola soki olingi mpe napesa te 10% mpona biloko oyo opesa ngai eza problème te Miriam olobi nini mwasi aza motema makasi boye te fungola je Miriam ekozala eza mpona bien na biso nyonso mibale biloko na lelo tokoka bolango biso mibale yo zwi par nanga mpe nazwi par nanga me ngai nazogeri kaka biloko wana ani oza motema makasi lokwa libanga boye mpona nini Miriam naoloba ozonga so moto so Miriam obelisanga liboma franchement obelisanga liboma lala na omokila tiki osalakisi na ye mozoyoka bien te na ozonga so ya mosusu Ebakata! Todeye! Ebakata! Ebakata! Todeye! Agitation tenasi na ebisaki yo et pas Pépé Cargo. Pépé Cargo. Eza mistrike. Babenga bango moko. Babina lemba. Pépé Cargo. La confie. Zala kimia papa biloko neuf de tout cacher. Eza wa. Batela kimia. Lokwa babenga tu Alain. Namoni. Papa. Papa zala kimia. Quelle est la réception papa pesanga carte na yo na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa biloko na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Non, mais il déjà carton là. Malembe izonga na nwawa. Basela kaka wa biloko za yango wana na omona. Pépé Cargo. Plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne, Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bakata, forme. Eye. Luka moi to tia mutuka. Jamais. Ok, kana kwen. To panza, opianga yanga, yo pokende très mystique. Obini. Obena nga forme yete, panza na zo par nanga. Moni biloko ba sezate. Na vata pe ya mibali. Oza ko sam. Allez. Kindo. Oza vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Mon condamné mère que yondo beti photo ba pesu eloko. Ba ebiso bien que mela mususu baka. Tambo ebi ke ba esa ko ça des hectares on sandi yo fonza le kenge. Mama e bate. Il faut constater la fanzi qui m'a bondu non c'est pas la maman yo solo.
Donc, nde maman na biso asiliki po na yo aza na raison te. Non, eza ko bongo te raison te mais ndenge ki na lupango bongo ebi ke pa biso. Par rapport à ba comportement ba tuza na ba nga na créer un peu différence. Mais tant moye bonga te makile. Est-ce que nde na fandi boy na zaka na passe? Nde na zabo makile bi manga ka Yves. Parce qu'on n'a pas su comme linga yo linga maman biso loba te po na yo zo mona ifaka fanda mona mwana na ye makile zo bima ye alongo lizemi ifaka betela nga maboko aye pa na bino ebisi papa bino ebisi yo papa ye félicitations na ndenge ozemi seki mwana nga olongo lisi ezemi yango Yves. Na mituka na bongo te. Ndenge okena ngonde bongo te mutu nyonso problème tant to sa makambo. Faut asimaka. Oyebe ke non tant ondimi ke non kisa ko baka nga loba to kenda tana potana tana luka mbongwa to ki atana ki ta jobité na luka ka kisi. Wa mbongo ka snipe seko. Ba comment ba kisi musufu na menace ko monyote Sko ta mama roya silika loba te. Ye mutu fa bimisa sumbon. Te pesa mbongo na ebisa ki oki ndenge na kiebona tongo natande kuneleka na komi kuna explication. Donc makilo na fana na oka. Non na lobi bongo tende na boye na utozwa code moko na pe na vérifier ngote ba mutati ndenge ngo prise kamayanda aza Grèce atine nga code fona ki ovefle mais ça na oka $25 $25 na olinga na kile po crédit singa peke makamuni sope ya ba basilabisi ne mbuye kuna na lukile na longo ata $10 comme ça na pe soit $10 ngati ata $5 mais la prochaine comme melande makambu bongo te faut bomba nga pa mama abino weke mama abino présence nange c'est plus ça ta place na yo fanda nga na ko mati kuna pa abino na fandi apo ani ko na ba il faut ça ngam tout passe mambo bana Yves on ça mambo ça na Yves non ko ka subi o te to linga na photo shungana ka Naomi photo shungana ka ti wapi sko tele ti boye na ba eta on ba situation na za na ate Ato ba baninga ka mutango. To bimana nu. Na so 5000 francs pa ba na somba kisa oyo banzo pesa nga ba explication. Ko ponga la suka wapi? Est-ce que la boy? Si vous comprenez ngata, ezati on obi ke nata la code to bima boye na vérifier code depuis. Monanga bisika nazali talanga na miso ya mawaye soyo sopango lulikolo nanga mwana na yo na belemi monanga bisika nazali yawe nanga Olo merci na bimaki ndako malamu na kompe na église malamu na zwi likama te Nzambe olobaki eloko nyonso yo soko olingi osala na mokili soki okutai na ngai na Nzambe osololi yango epa Nzambe échec ezalaka te kolo oespirenge eloko moko natiki masolo nyonso oyo naa nango na kati ya motema na ngai mpo ebima na maboko na yo kolo simba ngo mpe kokisa mon nom de Jésus. Amen. Amen. On a qu'un rapport à la hausse à la namone ici déjà na bon. Ok. On a qu'un rapport à bon ça instrument autant boya bakuta déjà nyo c'est ça déjà on a pas évangile au bar le bakanga na pour rendre ça va bien. Ah pour ça va bien. Comme ni ngaza makila moto à moto. Donc une fois quelque chose qui me tue justement la tête ça peut causer beaucoup de tort. Qui Nzambe zana yo. Merci maman. Togo solo là. Non. Pas de problème maman. Oui, ça nous laisse au courant de tout solo là. Nasambela pona bato ebele na nzela ki mama pasteur nanga. Nasambela pona couple moko José Sala mobala mandefa pembe na mwasi ne Katina Lyon. OK. Lelo ba koma otinela biso ba 10 makasi. Nasambela vraiment la bato ebele vraiment oyo ka ebele ba kombo na bango kenda sango. Likambo yo ntango nakotaki awa naiki pona sa mabondeli nanga yango moni na sambeli ponza malobi soko olingi osala likambo soki oasocie nga Nzambe échec ezalaka te yango nauti koasocie Nzambe na makambo oyo.
nasepela no trop oza na taille moko bien. Ah, merci. Olataka mpe bien. Ondima te ozanga mbongo ondima te ke oyaka olelela paster. Namonako ntango otungisaka mpe mobali nanga paster Omar. Nde namona nalela papa na nana mama mikakatano. Kasi yango omoni nzambe asali ke tokutana na yo na nzela na nga opambwama obala. Tena bana nteka pa mwana nazala mwana botana na nas. Comme ça, on a un bon bénéfice qui n'a pas ça pour moi. Moi, la difficulté, c'est là qui n'a pas. Maman, maman, pas mon dos à bien mon. Bah, c'est une seule paix dans l'église, hein, encore bon. Bah, c'est ma cambo. C'est une là qui est complet. Il y a bikini pour un niveau qui est pique-nique. Ah, pour le truc. Bon, en fait, c'était juste pour se divertir, hein, pour l'enfant. Ça m'a ça ma camionne surtout. Ma camionne sur zomona ezole kalamokilo. Yo kasi ide wana na pesa ebiso. Kisa kanzambe. Ya karibu. Yo laksa nini? Te yo kanza yo zandani. Yo mto susi ki mtema mabena kata kishaso ya karibu. Est-ce que maman salaka o raisonnaka? Oh yo salaka vraiment raisonnaka. Mama kufi. Akoti na sama bele ya karibu. Yo tikalo mona na matanga mama te. Ya karibu. Ngaso na bina kende pa papa Alain. Nabimisa vérité nyoso mwana oyo sala na kata ndako azala mwana papa lente yebisa ngo suka wapi yo kasi yo dono alibala wana te yebisa ngo sotala ngai omoninga kande ba ténèbres matanga boya o nyoso sali ekoki ya karibu ngala osukisa yo na bien na kense ko to benga kinga poso kina ye to sala suki réconciliation ya famille do oyo pour le balanga tala na yebisi yo omoni makambo ozoloba oya Joël esuka kama munokono mukoko mbeka kwa ko lobangwe pa Alain osani moni mukolo wana omoni mukolo wana osani olobi bien mama okuta bota yo akufa na mona ete oyebi tina kuto ya kufela te ko mbeka te merci Zela omoninga toyebana yo mona yo nzambe ya karibu tozali awa ndoki sorcière nzambe ne mutu apesa ki biso ba idée o shekula. Oh, maman, il peut me chikoula. Il peut comprendre, maman. Oh, n'engeza wana le msuto beti cop mobo ya drogue, to beti cop mo ya bank. Ezate ko benga ko obenga ngona kombo. Okolo bakaka na beng allo, Pierrot. Yelanga ibicap forte. Ton abika ibicap forte. Na ibi balanga genre. Yelanga nini algon. O comprendre kaka. Ya moni cop kanisi eza wana nzamba lobi ozo sambela mais il faut luka il faut beta cop pour nzamba zana ko simba yo yango moni nazana cop mo ya bien mais to solo lango ate yo zo pesanga ka numéro na yo so to bimi to bima kanzi na moko pesinga numéro na yo to pesani rendez-vous to so cop mo ya bien ebongisi yo très bien maman mais ndenge zana il faut tout ça na papier. Oui, surtout ça na papier et ça la bien na yo ezapé bien nanga. Pas de problème qu'on a possible mana fongo mapena mo sala ba business nanga ina ko mapé business na ba businessman. Je me râle pas avec de trucs de blongo ka ko ba non, ba copa boy. Ba côté ça généralité. Non. Pour au moni soko côté soda na kati ya likambo yo. T'es général, t'es bien général bol. Kasi mabe kasi te ba général ba kokota ba kamote ndeti ngai ine na zabu na zana ndeko na général defao azakuna na Kenya. Est-ce que na kokota na makambo? Kuto makambo ko lingate. Déjà c'est bon maman on peut numéro na comme ça so benga na ye pam direct. OK. On a tout problème té. Kolo. Libanda na yo eza kufa. Libanda na yo eza passe. Na kokoka te nkolo kozala mosika na yo te nakokoka te nzambe yo nde moto opesa biso mayele ya koloba cop biso bo tozalaki ata na mayele ya koloba cop te yo nde opesaki biso mayele ya cop yesu makambo nga nazosolo ebandi epa na nga te bajacob basalaki yango bajoseph basalaki yango ezaka cop moye nini esika nini biso tokoki koluka kolia parce que yo lobi violence na makambo nyonso ezalaka tala mwana mobali oyo akangaka ange yesu azoyeba biso kombo na ye te
mais nazo tala ngona kata Bible. Mais par rapport à talent, faut non qu'il pas. Ma pasteur pendant 6 ans hein, faut non moni peut-être. Moni mon ça de ngoko takati na ngame. Bakata nzambe te. C'est nzambe pardon. Parce que eux tous ça les abisoté. Les hommes de nzambe ne muta pesi biso pe a inspirer biso inspiration na ye. Donc mertem sera déjà que il y a capoto sur la pour la cop, n'a déjà un esprit à cop. Donc inutile ça prière, n'a déjà. Pour tout tika ngo cop ngo le kamalam na makama nzambe. Pas de problème. OK. Na lobi boy. O biso to ça na yo. Omoni musala nyoso so ba osala. Soki papier na bikeza te. Musala ne simbaka te. Mais ngala ko zo papier duplicateur. Flore a commis. Yo signé. Ngape na signé. Flore a signé. Comme témoin. Ngape na signé. Oui, yo poko signé. Mais là, les amis. Ah. Non, pasteur. Non, on a plaisir. Il y a d'accord déjà. Non, on a plaisir, maman. Mais là, mais là, soutenir même moi, on a sorti problème. Moi, on a béligné là, ma pasteur. Pas moi, le mot qui est pas. Il y a dans si ma culte. C'est bon. Mon comme sous moi, c'est dans un gars qui calait. On a fait pique ni. Na ke ko fongo la biloko komoko ya camarade nanga. Ah, ya Nicole, moi so yebsanga ki azanga caleçon pour que. Oui, bazikabwana. Mais mutatini nga ba kolengo zaki Edith Kilanda moko mwasa mundele. Eh, donc atida ki bataille nyoso tu yango na pesaki. Oh merde na vraiment. C'est quoi pesa nini? C'est quoi pesa boy. Omoni mwana moko asa mona yala. Na mona été asa aveugle. Ndenge aza wana aza aveugle donc kopo tozopesa oza kopa mbole lelo soki esimbi na biso na tovwani na basociété tumvwani nzambe ndenge aza wana ye mutu nzambe ainspire nga etake mama passer eza makambo na tiango na maboko ya nzambe papa na ye papa na akufa na ye siko mwana na ye wana nde atikali héritière ndenge eza wana yo linga ye zalani na maloba kitoko na ebi maloba bolingo solo te bolingo kaka poto lia bambongo tozwa bambongo to problème ezate flore mais il faut azaper na parole omoni biso basi tolinga parole omoni parole na yebi yango obi bali boso mengo ya mainga na mengana ko isama ngabi non naza mama pasteur oza na maloba ti siko maloba wana o ngaka ko isama mama pasteur chance naza mama pasteur na lenda achango de kuna éternel siko ndenge eza wana ntango yo opese bolingo osali nde toningo obala ye ozo comprendre ntango yo kobeme na bolingo ya kopesa mpe confiance obana kolanda basociété papa na bango ale atikeli yo comme neti responsable siko na kati ya responsable yango todivise donc 600% tokaboli 50-50 okayana lobaki papier te ye fazwa nde 30% biso tozwi 70 parce que ça coupe na biso ye totika lokwa nzela le nzela solo nzela et ça bien yo koni ngamba ne koyeba yego totika oza makasi na mouvement de corps ya mbe on a tout que kabula comme ça c'est 20% izala te sur une ubika ya pona tala ma pasteur oh to ko tester non to yeba poto yeba ndeni okwesa yo bala nani oyeli ngai te na tuzolo bande makamwa mwana wana ya beba no makamwa ko te na tuna sens que ya mekanga ye baso je suis sérieux atanga moko ko mekanga kona yeba soko ozali za na problème te inata les sabino réalité on a comme ko vivre et ça vie na ngai te et nous on a comment comprendre depuis na une de kolabino moi si na tchena ndako nanga finalement nyo se changer na makamwa na manozo na facilité et comme difficile. Vous imaginez, moi si nambetu, soit na simba moi si vous êtes sans ignorer vous avez la mibali nambetu. Na simba na tolo boy komi ozomono kola maiso bima. Nazo senti lokola na komi to lokola bana mibali na kata mbetu. Azala sou moi si t'es nambetu. Assenyaka chaque jour. Finalement il a comprendre quel genre de femme on a zani la kata ndap manga. Omoni tant on a le bara bino bosa batali boso yo telemela ngai o credo zolo ba credo otomoka omoni donc kinoki yango e balandi certina ndaku na libala est-ce que koyo katiki beau frère no assis après biso to le ba ah bon siko yo trouver un normal mamu beau frère lo ba yo trouver un normal donc je ça bango ba c'est na songela bango s'il vous plaît
Si je comprends bien, bino boyebi on décolle bino moi ça. Non, à où sur le bateau d'aller qui ndokyo boyebi déjà au bossali. S'il vous plaît. Na sali bino. Koyeba ezawana te. Mutayebi ba réalité oyo. Yozo le kanangawa eza yo na mwasi na ndingo yebisi biso parce que tunga to yana mama za su na biso te mama sa moi déplacement ne moto koloba. Ndeta ngobengi ça kina. Ndeta ngobengi yango monki na jeu petit frère ndetoye. Mais dans tout cela tango ekoma. Est-ce que vous comprenez que il y a solution yo pour moi si déjà malgré que non beaucoup na mariage ti toujours bunda jusque là to meka kaka tout pourtant pour tout si ça likambo na mariage to makambo ekoma aza mwasi na yo faut boluka solution au nini ko sala ke voire même na ba médecin ba luka traitement ni ba ko pesa peu comme ba niveau que ba règle wana et ça là toujours ma répétition et ça la bien mais ti azoloba titre de tala ya kuma ma médecin te nazolinga ndete yo loba pour nous connaît loba kaka mabe omoni bino ba moni la bino likola la acheter na bino bof moninga na osisa makambo nyonso na okena bango tina suka te solution de bazwaka bon tout ça là s'il vous plaît Yves tant to yebiso na biso mibali to so la biso 3 beau frère na biso Yves faut tout faire makambo nyonso Yves credo bokanga kasi oh je crois que na malobano tulinga isoki solution ni na zui na ba ona omona et so na bengi bilo mibali parce que boza bande kona mibali ngazala mamna na salaka je n'ai pas besoin de 500 makambo bina balamo parce que ekoya ko sala nga mutu passer le quoi credo na malobana zo bonde boyebi quelque chose na famille na non bon frère s'il vous plaît na pesa bino tambolo bozo ndeko bino mwasi parce que notre tout na procéder à mariage bokene na ebo solo la bosisa maloni son famille et à ce moment là ngana rien au bala comme on sur la moi parce que là je ne comprends pas finalement la zone na nanda père tango yaki awa ezaki lo moko mama zalaki koko na biso ya jeune zalaki et puis credo zalaki donc là qui nini biso toko yakaka awa ne to solina yo to solane s'il s'agit que biso to luka solution pour na ndeko na biso on doit le faire mais ça te que aujourd'hui décision bala moko que non to longola e awa wa azongela biso bof on soko solana serre eza un problème te to solana ye mais biso souci na biso eza azala ndeka no awa na maboko na c'est ça poso azongi suku na bof ye ba réalité ngana expliquer ki yo vivant na biso te biso mamboto vivaka biso monde to yebi ata vienda boye alinga oloba te mais ayebi ana kati oyeba mais bof ngana sur na aussi ça m'a proposé ko mona pe ko matanga ko lo yo ça ça so na ser na bino je crois qu'il faut soigner et des national en na tonga ko elle fait que pleurer n'était sur les lani ngale fona silikaye azole lelo azole la jusque là na éviter na benga de ko bino moi si bino mo boso parce que moi là général franchement Papa, Izila na zawiya. Uzana sima? Ya non pour moninga ni nazawa. Tina vanda ka bo mona ka piro vanda na ndako nzone na ba calcul belé. Na ko sala changement moko pa moninga ndako changer. Na epé we pa na tomoli ndako pas chantier premier niveau, deuxième niveau, troisième. Pour na sala ba boule. Na mo ko vanda ka bo pa ko pe bengai Lyon. On a Nantes ba bengai. Mais nga vanda ku nati. Vous comprenez papa? Ponini na vrai bouliste na ko na vanda. Kambunini. Njabu kwa kudakara yomoko. Et puis ça va quand on a vendu boya bo jiminer ngana mako bo jiminer ngali ko mbo mo amike bo jiminer ngaba liko bla olia non ça ka le mo piro bo jiminer nga ndona ko en jiminer nga te na bengi pona biso ke papa parce qu'on est dans mambo ici là quoi ni papa mona na yo na sali carte makasi nini esa na papa to changer mambutu yana zui kopa musala moko so musala ngo na travail loko la na kamete musali yo te non na zongote oh yaka on a un timidant déjà dans le sens que il y a dans l'anzela bon yo na kama tu déjà dans l'anzela vous avez déjà pas projet tu n'as bien au monde des ans la vie hein pourquoi mon tourner faut mon dama mama minene sona lingi yo na poni yo chérie non ya essa kana na poli au tout papa dombage uya bitike na no bien o bitike na no leka papa bana maputo no so aussi là nangando toto tulewa papa tika no na mona ko tele misave na malgré politesse na mena linga ko ko na mona na otani makila to protéger et maputo la tolo bata bima weso bata nani we et aussi na nango to moi jean moi slim moi basket moi ben pour boy père ça la bien ngoto le ngoto mama le la bino bwana woloba ba jeune na quartier pour maputo ende baba papa et aussi yoko na mona loba nango anga na kocha na tumbo ni tenga tumbo te poto nyando tumbo papa ko tumena kipe ote na zui kop moi musala bien nde na sa kala miti na okende déjà
Donc vous à l'aise, même moi, bébé. Ok, de tout ok, non comprends. Dans le sens que ngana ok, na si ça non comprend très bien. Bon moi on a moins rare nanda quoi. Na on s'appelle moi une semaine à une semaine à Zali. Ni na sala ba 3 jours déjà ce qu'on a battu son mobile. Dombas. Oyibi biso na mundoka moko balubaka. Walongwa ngangu wana yingangu. Tangu bazo pesa yo mayeri yo pisala mayeri. Na yibi te musala yo zo ruba musala ya nini? Sala na precision to zo ruba pa ya tata. Na kama te musala parezi boyi na zo sala musala ite. C'est ça le problème. Hein? Papa. Yo zana posa mbongo to zana posa ka eba musana osala. Eza couple na biso. Yo kana biso papa. Yo papa na ngana liezo papa lui papa Pierrot sali au valeur. Na poto to ka to solana gika kiese. To solana ba gika kiese. O ka na poto je pars au caillou, un peu de caillou. Ben je te l'ai fait très covu. Caillou zani. Mais j'aime ça. Mais c'est mon bassa. C'est pas classe ba pomme yo ebi. C'est classe ba biscuit yo ebi. C'est pas sur la morgue yo ebi. Et à musala, te jimina on te poani. Pour te bien normal. Tu es pas sur la sécurité dans la poto na Kinshasa, union c'est musala suffisant nini mbongo. Yo mo grand sala ba dudu na ko bona dudu na ba Paris foot better mo na zomba 100 000. Match à Simba boy sandé. Mais dudu nous aura beau faire. On nous sera ainsi. Tu as entendu ce qu'on copte tout ça l'année. Ça va déjà dudu. Tu sais non papa tout échappé tu as biso cop on les ani pour ça biso nyo. Tu sais bino tu sais ngani na sala ngani no yana mbongo na teso dans la personne d'espoir na mbale bino na sangi na d'espoir que kala mingi tension se changer c'est bon. Mais luba musala ngoza. C'est biso mo tante biso lo te ka cop ngana on yebi na ngelo te na sala bolingo na mbongo. Zuwa basala on pe na mbongo. Atenda ki te mbongo na to so na tuni was ko mbongo. Wala bale le ko na. Papa yo ko so manda kando. Uzala kaka boy. Tubanda kide tukeli tukonjine mala. Yo kanzani fio. Ngana zabana sutukela kao. Usenga zuwa. Zuwa yo saka monta ngana posa monta na posa mabusute. Dombashi. Saka monta. Na banju makambulu bibi so tuyuki. Donc alati. Ata procedure izate mais musala yo kamate ngata tanga ne mutu na butayo. Upambo wa maukanda wao. So pour na absence na peut être au pura que ça bien sur le sens qu'il y a musala. Donc une semaine on a y baté na za mwasino na. Une semaine. C'est personnellement ma pas fait ça nga bien te ba vers. Ma fille bonne. Hawa mundu bana baza kubela. Ata yo mo te ga luka papa yo mo ta o ma te ga iftatio. Daisha. Oh, tubanda kina kimya. Hey ya. Non on est pas dans ndoki. C'est un salon que ça. Kalamba Congo, salon que jazz. Nana kete salon ok jazz. Gadela ngajos. Salon ya basi peni bani. O sali suki na salon que jazz. O sala onyo fele. O kati suki na salon que jazz yo mambani. O sala onyo fele. Dan, chez les 6, chez les 4. O hôtel a macho fele na salon que jazz. Na diba, o le kwa matabale na modi someli. Salon ainsi qu'infirmé la communauté congolaise dans Londres. Salon OK Jazz ouvrira ses portes vendredi 22 mars et 9h. Salon na biso eza ko maintenir boto na ligne. Oza na service ya basi pe mibali. Parking eza ofele ko banda vendredi 18h30 samedi pe dimanche. Owiti na 149 Owiti Tottenham. Au commune station à Dalton. Au Dalson. Au loge station à Dalson. Au commune ya Magdo, au leki ya Magdo, ya Misatu, au Kiti, au Talanangam, salon OK Jazz. Salon OK Jazz, c'est la place pour relaxer, puis à Kosangana. Le salon de coiffure OK Jazz procède au recrutement des coiffeuses et coiffeurs. Salon de coiffure OK Jazz, l'excellence est notre brin de réussite.
Malembete yope. Oh. Malembete yope. Usala lobi. Nalo, nana mwanzo sukola ba. Ngai. Ngai etina. Oh, ngai. Ngai. Ngamba sukola yo. Lupango penzanza mbina ngai okoloka ko malembete yatina. Luvita. Yenga yango obino bo salo nini ngo o nini? Kinduke moi makasi boy pona nini nzabe lupango penza ngai nazongelaki ya nini fele natinga malanga tapali ba nako yetina likamo nako yetina tala bando baka mnona bino bobia Lovita ko benga kombo na ngate na ebisi yo nako okwako buka na no pamba kutu okufa pamba yenga yo ndoki nzambe na ngai vraiment nzambe otindanga na famille okunde yo komi kodiongola bato no question opposé nga yango na tele penza yo moko badiongola bato kenga oyo eza hotel te eza plus et puis na banani tozobenga batoke wepi nga na bengo boya kotala bana makambo bazotala les enfants s'amusaient. Alors, bon, les enfants s'amusaient. Bana basaka les liyo, toti comment ça les liyo? Yo sombe na bana jouer. Yo ibi bana basaka na jouer na bana, ni biso basaka na jouer te. Jouer na bana. Na tika na ngata na libalo na tika bana basaka na jouer. Tika ba lo saka na jouer. Lo saka na jouer. Nako tika ngana bana na ngata na kwa na kubenga na mona bana ndeba zo saka na jouer. Look at the silence, do it. Look at it. Papa, n'a raté. Oh, sorry. Je croyais que tu étais concentré au Tarabandeke. Alors, tu vois rien? Tu es aveugle, s'il te plaît. Excuse-moi. Oui. Non, en fait, je vis le bâton. En fait, moi, c'est Pierrot. Je suis Pierrot Ndombassi. Et puis, je passais ici. Na Monikutu. En fait, Nazoya, na Moniku. Non, en fait, j'étais des passages. Je n'ai pas compris mananga. Et Betty. Tant que Betty, je me suis dit, il y a quelque chose qui ne va pas. Tu comprends, non? Non, comprends. Nabina, sens que tu es dans le cas. Hein? Namoni yo na musika. Je me suis dit, non, je dois m'approcher. Parce que mon thème mananga est Betty. Par là, je vais dire quoi? Nalingé tout ça la relation entre amis. Pourquoi je le fais? Donc pas si lorsque sotamona Kinshasa au mona batu baneglijaka mingi des gens de personnes vivant avec handicap et ça l'a pas si. Moi je supporte pas ça. Même les amis dans bango soit beaucoup na makolo, beaucoup na maboko. Mais n'avez que aux aveugles. Mais tant qu'on a pêché moto tali papa oui maman relation on a la linguité tu as mal compris te na comprendre maman soto lobby mais explication soto lobby on se pisse on a comprendre na linguité merci beaucoup en fait le problème c'est excuse-moi parce que na munzembo epona ozomonate je suis un jeune garçon je suis Pierrot. Je suis businessman. Na salaka ba faire nanga. Na yete pour na ndenga mabe.
En fait, je veux dire que toi, tu te vois qu'aux en a défaut, mais moi, je te vois trop belle. Excuse-moi de le dire. Tu es trop belle. Tu es trop magnifique. C'est toi, Myriam, non? Centrale, non? Quand on est avec Yazela, moi, je vais commencer à faire ça chaque jour. Chaque jour. Chaque jour. Partout là où tu vas aller, c'est ça. Partout là où tu peux aller, moi, je vais t'accompagner. Juste pour te montrer que je suis un ami vrai. Excuse-moi, parce que je t'ai touché. Nalingi que on garde juste une relation. Nandinga ma bête, hein, chérie. Nandinga ma bête. Tu es trop belle. Je sais pas pourquoi mon thème est et puis dans thème de tout monde ma belle mina butu ba lion bazola nanga. Na moni nzete moko. Et betinga pouf. Les betinga nzete on a té. Et betinga nzete. Merci. Merci. Oui, je comprends. Ah, tu vas te lever? Viens, je vais le faire s'il te plaît. D'accord, ça va, chérie. Animal 15. Awa ndé siko pandaka. Oui, bien numéro. Tentant na bakomi awa, bakomi oui, bakomi. Merci beaucoup. Ah, t'es namoni bakomi de A4 13, donc c'est qu'on a 14 à 15. Myriam, c'est ça. Chérie, je peux t'aider, s'il te plaît? Non, non, merci. Sois gentille, non, maman. Sois gentille, s'il te plaît. Tu es une femme. Tu mérites des honneurs, je te jure. Tu es trop belle. Tu es celle? La porte est ici. Je peux te faire, s'il te plaît? Franchement, credo, moi, je ne connais pas, il faut qu'il ait un mawa. Pendant que je suis à Wawa, je suis à Kibo, puis je suis à Wawa, je suis à Wawa, je suis à Wawa, je suis à Wawa. Bon, il y a un mawa, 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 il y a un mawa. Si vous avez beaucoup de gens qui ont poigné, beaucoup de gens qui ont poigné, beaucoup de libérés qui ont poigné, beaucoup de gens qui ont poigné. Credo. Oui, bien. Donc, passer. Donc, si vous avez écouté ma valise, vous avez écouté ma valise, vous avez mais kopesa nzembo wana valeur kolekanga te noko azanga mbongo azalaka important na matanga na makambo mwana omoni esika okoma lobi ato defi mbango mboloko okoma ngo lelo te omoni zela mukomboso azanga mukila noko ngana loba nini koya na yo awa na kati ya ndako oyo famille nyonso esepela ate poto yokanaka te makambo ya libala noko pardon comment le ba mabe est-ce que belle famille nanga ba yakuna te credo belle famille nanga ba yakuna te boy milianga ba bata valeur ya bato ba yakate ba respecter ba mata mukite credo ya pardon kitana hein ngai no ngaleki no comprendre na bi choc news na ngona bi passe ni oyozoka mais ils ont problème nyonso ils ont une solution na boye tous une solution monter ndoza likolo choc faute nyonso yanga me pona linga kiyo kola no peko noko ça no pe mamuloko noko makambo na lobieza noko te comment to oyo ngana bimisela noko te par rapport à makambo ça hein on a bimisela noko te bilo nini so nga noko ngona lata zebola na natala ko ba noko c'est pas yo ngana na noko te noko yo on mata ce qu'on mata no mata langa est-ce que vous avez même Coco on a pas son valeur c'est ça yo ko donner fallait na place na bango yo ne vous qui muto loba wana noko na ngai bango ba loba takiki yo ko to ko mama na nga so ki yo posa bon credo so ya yo muto azaki te ya yo mama webi na loba ni to libala neke kota pesa ça va jeter ogi anoko na yo un problème solution yo proposer kambongo wela kambongo elamba ngwana tiki na uzwa pe mbongo so na noko pardon noko na yo kufana attention bilo bo salo bo ya pesa nga ve ça va âge nga mona obatela yo et puis lo no loba na o chango na mutuna o pipi na kaka faut ça la mon avion mais lokola ekomi gola na o ti zoka kembi
problème eza te makambo mwana na ngao nayoki elekeli nga na mutu aza mwasi kitoko akoki kosubaka na nde balibala te akoki so ekomi 17h omela mai te wana solution proposée kolia pe te so tokomi ka 17h etake noko na yo komona nga noko akizengi te nazaki zengi te nazaki bomba te so ekomi ka 17h komela mai te kolia pe te mpo bosaka erreur non me nanga mai te me nalia biloko na libumu eya na machine moko ekenda obongama mai tso wana nde yango ekendaka yango mona okosuba okosuba su te lokwanga na ye lelo awa na ye natali singa fumba no bakangi yo te ata bakangaki yo na kozopela ligoro do pe na tie wana ngako ta na milima sanga na suba bate iyo mozamona ndeno zamona soni oyi libalo nini yango noko nini naloba neti nini so okaza wata na 10 fois na mbongo so okaza oza 10 fois na mbongo oyi ba place on na kotambola te bona luka solution na ye oyi ba place on na kotambola te mbongo ko ya muke ba se na kuna so $80 ya ozwa $20 atikala ka kuna onanga bisika nazali yawe na ngai talanga na miso ya mawai o yesu papa na bondeli yo papa papa nga na belaka nzambe ya telefone na batushi te nkolo na belaka nzambe ya android parce que android etondisami na baapplication o tala nzambe kitisa application ya vision po ete mosali na yo asengi yo pesa o yesu nkolo na bondeli ozomema priere molai bopona biso toyaki amakama omema priere molai te omo eteke nga moye naloba eza te nga siko na minute ate nozonga na bimi baba yo osanga basi nabazaka bayebaka ke naza baba mais aza na mbongo wana ebele yebisa ye omoni nzambe ya android bakata android ok osame boti olobi ndenge eza wana papa na oti kokufa ndenge akufi wana eza na bato babomaki ye moto abomaki ye mama na yo mama aboti ye oyebiseka mama o aboti yo nge mutabomaki aza munene mulai bo okoyeba kombo mama na ye ngana na tino yeba koma mama ne yo pe na yo kaka zaka mulai mbinga pembe olobi mama na mutabomaki ye yango yene mutabomaki o miso po atika na héritage ibakata yebinge vanje zaidi na beta ngo dada so ko la bundu finira na miso so ngala lobi yo te ko ke prière mulai te eza makamba mbongo beta ngo dada ndenge zawana so ke ko beti ala kiti yo sana ezilo kwa kote bana ye délivrance na ye esa ba awa te mama ici to saka de façon na Dubai oza passeport ngana tuna yo so oza na passeport ngaza passeport bangolais na passeport ba Brazzaville na passeport ya ba congolais na ba français oza combien nationalité tokina mabondi bakata tokina mabondi zama za nationalité américaine tout pays prière toujours on va prier oza passeport na usalisa oh kolo na bolingo nzambe na bengi délivrance na sengi délivrance nazo détruire mabele oyo po ete mwana na ye nati mabele oyo ba oh kolo na bebisi papa ngai mosali na yo saidi tala misu ya mwana mwasi oyo rabakondo bashika bashete mbete bondongo shikeke bengeke yawe sata laisse tomber nkolo yo pesanga application ya kobeta satana pe kotika ye na defo na buka ye liboko kolo nkolo pote yo ozali nzambe ozosalela kati na ngai papa yo lobaki délivrance oyo yo pesaki kolo nzambe nazomona moto akufa miso na bibilia oyo osalaki
délivrance obwaki soi na mabele mpe olokotizelo osali papi papa onayi otie na miso moto amoni e kaka nde nazobondela boye papa nazosala yango na volonté na yo mwana mwasi efamola yawe na bolingo. Merci papa, merci Yahweh. Azomona kaka lelo kolo. Merci Père de gloire. Nzambe merci na application ya vision. Ndenge yo saki na avec le wana na osala kati na ma sœur. Merci papa, merci. Oh Yahweh nzamba spectacle. Nzamba spectacle. O boyi na sala ona uta ko sala na mboka au Congo. Nzamba lobi na ngai ndeko. Délivrance yo senga to te Dubai. Parce que les Congolais ont ban Dubaï. Les Africains ont mon nene ya Nzambe. Oh Shilo, my God, my chapos. Merci papa. Ma soeur, délivrance na zo senga tout Dubaï. Pour que na bonde na kata stade pour ben Cox Kumbo dans Dubaï. Yes, na ngona na ba bongisi yango te. Ya ba, no ya wa mwani mama yeku ya ayina yeku lambira. Fane yezo ku. Nani za ole kata. Et on dirait Katani va porter vos sous. Mais il faut bichonner ma colle. Il faut le capense. Faut le capense. Faut le capense. Notre acheteur. Bonsoir. Bon. Les lots sont en guerre avant oui. Le quoi, les lots qui nos journées mon férié. Les bakati biso. Les lots fériés. Oui, les lots fériés. Les lots fériés. Non, ils ont comme Mukolo. Mukolo pas Azobetaka. Et ils ont juste, c'est tout simplement tellement que dimanche passé, hier récemment dans le stade. Non, il est salamaki. Nous avons organisé le président de la République. Le père a comment côté à férié, mon collègue Azobetaka. Pour ne 74 ans, tu dis quand il y a mon séca, coupe à mon séca, férié, ça l'a quitté. Tu es que je sais, les ribosons de 76, férié, ça l'a quitté. Peut-être les bisous santos, et que Joao a 2000 et quelques moutubires. Férié, ça l'a quitté. Bon, les férié, ça l'a chaîne, bah, ça va férié. Toi, toujours à chaîne. Oh, ils attendent, oui, il bien. Oui, il bien, il y a une innovation. Tu veux les santos, il y a des cas. Mais tu les as montré pour que bisous, Jean Flora, il bien. Il bien, Gazali, moutubire. Oh, il y a un péringue, il y a un bisou dans le centre. Tellement qu'il n'y a pas trop de qui ont fait ça justement prime, il y a un à libérer peu bisous avant. Mais pour mon café par rapport au salaire à Liboso, on a raisonné qui est beau. Ça y est. Bien. Gradu, adjacate adjoué. Yo, zana solution. Adjacate adjoué. Ouais, zo sana ni pote ba comment? Coco. C'est bon la caté. T'es à côté de Coco. On a fait le paiement non mon. Paiement. Paiement yo papa soir. OK de Liboso. Amen. Mukako soir. Amen. Oyo batali nkaka oyo batali ngaya mukako soir. Amen. Kende Liboso ko jonga si matin. Ngai iloko moko na mona ileri ya tata kwa sana. Coco kredo kiaso. Kredo? Kredo! Natinde ki. Otindi. Natinde pa edoloni angati. Pas Jean-Claude Yazali. Gatindi. Tinda ki ya kebe pas doloni anga. Mbongo wana bokati bino mibaye opisi pe ga ye ngai na ko jate. Mpa amoni oyo balobaka yango te mbuma misala na ya. Ndenge nkaka ye na ngo boy. Ive mona maramwe amoni te ajimbongo. Obero kora Rosette Ropini mère abupia. Aye na mbongo na libota na yo apisi. Maramo to maramu te. Ozo sanga les ala pe. Te na jo tali sabini. Ojo ba. Ah, ya ele za moto maramu beti bisi kindobi ka tindera ki bi mbongo abenge ki ojo ki mara yo. Samba mona ezana stade Cox o kolo sala kolo ete. Stade Cox Izarale. Oh Yesu na Dubai na désert kota ba chameau. Oh kono na bolingo. Nzambe merci na confirmation pe na mot de passe. Nzamba lingi beaucoup plus to kende na Dubai pe na désert. Côté ba chameau bazali, côté ba chameau ba memaka bato mingi, ba melaka défi ya mai. Ba chameau ba lingi na tsapelo boko na ba chameau. Pote tangu yo zomona o mema 4 chameaux na Congo. Eh ma sœur tika ete nzambe na ngai azoyebisa ngai ete yo zomona pe maladi oyo ozobela euti na bato mokili mama na yo aza cause ya maladi na yo mama na yo aboma papa oyo abota yo pe mama na yo aza monene boye akosi nzambe azotalisa ngai azolinga kimisa olongi me nazomona ye nazomona ye Mama na ngai. Oui, mama oyo aboti yo ayawe merci mama na yo aza mwa teint clair boye ye wana ti akimisi elongi me na moni ye
mais yango lokola mosali ya nzambe soka kutani na yo il faut s'aimer avant de Dubaï. Nzamba zoyebisanga bongisa offrande moko oyo ko toucher motema ya nkolo. Offrande wana ezala offrande toucher motema ya nkolo. Offrande oyo eleki même oyo Abel apesaka mama nalingi o s'aimer mi oui. Oh Yahweh Yahweh la mingongo ebele nkolo na bolingo. Merci nkolo chiffre nini papota nzambe ya ba chiffre 9 kolo hey Yahweh merci merci papa nzamba lobo sele $1000 et vous en a pris un passeport mibale nzambe na bolingo 1000 wana pe silite bongisa ba koli parce que to sala 6 mois na Dubai kindobi beti bisitangwa tindi mbo na bengi yokanda kite beti bisaza moto na biso mama ati pongo baza bato na biso kasi nkoko oyo boyebi likambo oyo na pe solo bato na biso na za Frank Swamuna tindeki mwa bila kwa yo jodondo kana pesa yo yebani na ye yo moko aye tolo bakampe likambo mona ji ye wana pesi vene manzele raji ule mimo kakwa cravate na yona kingo ya repare to ibe ensemble bango monini mosengo yo sombe bango la repare batana kingo sila na ninga kina tuno yo question moko mwana ne yo lo vita ukulu wana kuweza kiti ukula tutanda makia lo vita kama oloba bisika mibali soka lobi na munoko iza susi ni sika kama oloba tokolo maji bana bandoki bana bakote tombondoki mona joro ba miloko mibale pe abanga tako banga te baloko ni bani to fandi na bosi sika wana to fandi sika wana na yibiso yo vita sokupe lobi na kile munoko sokupe lobi na sika ni asari lobi me afandi na yenye misala na ko kapele tu misala bino na bino te bapata nkombo bino moto bosa ebongo te na za tango mususu kyongo na motema kasi tikaka nzambe tango na motema wana zoro banini ozo kotala kaye mona seri kama mabele miso bato baloba te kati pongwa za kuya misana bino kati pongwa za kuya mona na yo kati pongwa za kuya figuli ya tinde ki biloko ni yo pali minuse atinde ki biloko même ezali ajouté baina koyebisa yebe likambo te ngai no lobi te nzambe bakobenga babe pa tina mpe akopisa ngai poni bozambanga bakende mpe misala bino wana te vene manze imbécile a trouvé yeto baji service pour moni ya manyata patiaka motema mabe mpo tosangi boto kasi ngai na yo tozali bumwe kasi ye mokongo yebaka ofa kombolo yebiso na ye tosangi boto emi koke kami kola bokolo moko emila weto boto bomoko koke kami avangoso non nkuso ki abema kamuti me ako kavanga oyi mokate menderesa kitana akataka oui nderesa bono kamoka ko swati nalandi ye mokongo wala koya komera ngai demi nalandi nzambe obe ndenge ive na ngai ya saka mbongo be bakata na ye oyo ndenge ajo kendeka ko mona mpasi pa jimbongo bo simbe yango pe na bakata akinyu bojira tozo sala merci papa oh nzamba zolo bana ba voix ebele ma sœur kolo na ngai to sala 1 mois merci nzamba ba chiffre nzamba lobi to sala kaka 1 mois Yahweh yo pesa ka avant goût oza nzambe ya tikotake na telo boko na miso ya mama na ngai oyo ma sœur a mona taille avant goût mais merci papa merci Père de gloire merci Seigneur merci papa na yo ke la kayo ma sœur nzamba zolo ba pesa ka offrande tikozo mo Puis on a mis sous double, mis sous en couleur. On récupère un retard. Oh, yo, zangi komona. Ozo mona na makambo le ka ki tant ko za ki mi cher okanga. Pesa 1000 siko yo mona démonstration. Nzambe ya bolingo. Ma sœur mbongo ya sur place. Pasteur Simba Kastoki Nazulu. Alléluia nkolo kumisama. Pote soki mosali na yo alobi a part wana transport ya basali. On pote nzambe ya lingio pesa par wana ne basali pote transport ndengo yo ko yana 4 chameaux ba route à Dubaï na désert to kende. Mosala nzambe. Oui. Bozami balé
te nazanga moko me naza elongo konzire moto aza pembeni te nazali nga moko ezali nde aza nzambe ya android nzambe ya soufflaka aza na ba ange ozoyoka te ere mona azotika bata mort po ete non eza pema ya nkolo aza na bamingongo ebele maser soki namoni loboko na yawe maser naketiko nakobanga yawe soki namoni monene na nkolo nakobanga porte zone boye to mama ezanga moni te toke boye alleluya otali mbongo na kati ozwi kasi ozanga mbongo bien na kati esika na bomba ya mbongo yo longolika $1000 ozwi na transport nzambe ozomona nzambe na bolingo nzambe maser nasiko papa boye kuna te nzambe papa nazomona mabanga liboso mama nazotinda yo mais kuna te boye tokende boye boyo nombo wabiza na kati landaka sima yawe alleluya ebaka tikalako amen alleluya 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 amen. Mama Zola Yesu siwadunge, ke bandisi sa